Bandeko bokoto. Bokoto. Ouais, on a tongo. Devoir patriotique. Et on a toujours cause toujours. Soda solo ala la raté. Soda solo ala la debout. Donc biso on a mboka. Vous en avez bino karaboy. Donc pas même un petit nyota qui est au tika. Non. Toujours là, il y a des détails tout. Toujours là, il y a des détails tout. Peuple Bokota, bonjour à tous. Bonjour, la Mandikoto, Bazolanda Biso. Bokota, to solo, Mama Moka. Bandeko Bokota, Bele Bokota, to solo là. Les lots, ils ont jour en gros, Baloba qui va oublir ta concert. Mais tu as même la révélation pour la couper sa bino boyo en réalité. Il y a bateau, bazolo, félicitations. Ceux qui n'ont il y a des faits, combattre, il y a bêta. Ceux qui voyez bien, ils souffrir. Ceux qui voyez bien, ils souffrir. Donc, bah, le beau côté atome, mais pour expliquer bien la réalité, pour comprendre le rôle de la musique, oyo, nakati ya société na biso. Après, bon, mon ake, musique, oyo. Donc, combattre quand ils batimbeli musique. Mais bato mosuti lelo baza bleu ba comprendre te. Bande ko boko to belé mbote mingi na ndeko na ngai mbote mingi na ndeko na ngai Nico Hitler, le jeune boss. Bande ko boko to bo partager le chef d'entreprise Nico Hitler, merci mingi na papa na biso Blaise Mandiande. Na maman na biso Marie-Claire Impala, merci mingi bande ko na ngai. Sans oublier de Wonanga aux États-Unis. Serge Foala. Bandeko, boko toto solana to la kisabino buzo ba oezo le kakuna. Bo comprendre que Fabrigas ti a mangé qui a qui. Oui, l'histoire ti a mangé qui a qui. Poza bala mike. Poto eza pona ba combattant. Toujours ninga to expliquer bino bo comprendre. Makambo ezoleka awa. Poto diaspora bozala fier. Yango to senga bo bima ebele. Groupe na biso mususu ese komi ba vie ba okoma kala mingi te nga pena okoma kala mingi na okoma kala mingi te pour concert ngo eza bandiselo bango ba chaîne 18h mais to lingi to yebisa bino na bo comprendre li solo ngo concert eza ningi nini nani aza na sima nango e komi ningi nini visa e uti wapi. Pwani, bazomona peuple congolais zoba. Ni Congolo en tout cas, ni Congolo. Merci mingi en tout cas de wana ngai mbote mingi. Na Claude Capende, merci bandeko na moni bo partager bandeko to avez besoin d'informations ici Clément Mbangu po bandeko la biso ya Saint-Étienne, il y a Grenoble, il y a Lyon, ba bima ebele. Déjà adversaire déjà en panique. Avant la panique, il y a kanisa qui a osama bandeko. Concert tout ce ka ko beta. Boye bake abeti concert au noir na sima ya ndako. Oyo bato ba yebiti. Na bisika tout oyo ye alia beta lelo ni to so yebisa bino. Na ba colossal panique. Bandeko bozela na to bino position moko bien po. Ça va faire mo fanda moi aux ama poser quoi. Pour comprendre que âge pena me Congo banini ça la poto au Congo oli gâté de la gaille ça la poto ko beli c'est quelque chose et mon Congo te liso so liso te lino bande ko boko to solo là bo comprendre ba Angers Didier Anaconda nyoka molai star na biso merci minyatoka tata mwasi na chambo ala boye ngapela tata mwasi te tata mwasi na ga olanda na direct tala ipa biso to ba combattre tina ba tata mwasi na ba mama donc famille ba soda la ba soda merci bi tata mwasi na pesi mbote place osali vous ara fier tata mwasi na ngake bobota soda toza ko ebisa bino bandeko na biso to lingi to pesa bino réalité ya concert oyo ya Fabrigas pour bon comprendre que
awa musique ekobeta te soki bomoni image ebimi ya Fabregas abeti na sima ya ndako baza ko travailler na système ya ba message batindeli o adresse na message yaka tokutana oyibi ne ba chrétien bazalaki kala hein même ba kimbangiste kala na tango ya colonisation ya ba belge ezalaki faut bakutana o kinto adibaki bakutane bakoti basambeli yango bazosala mais tozana bango mayele Mandeko, merci mingi ne mukamba. Donc c'est genre des opérations. Merci mingi. Vous partagez en tout cas. Vous partagez. Nangina beta bino na relaté bino bo comprendre que rôle la musique na katia makambo na biso ya Congo, c'est un rôle moko très important et bato ba comprendre ko exploiter rôle la musique na mboka na biso, ezali ba occupant pour na ko endormir peuple na biso. Mais ezaka ka bato baza ba meme ba ngombe ba toro. Bazo comprendre te que musique oya biso est comme opium, est comme drogue. Prière na kati ya biso église na mboka na biso est comme drogue. Ba musicien o bomoni ba uti koya oya Fabregas. Musicien tout ya Congo naza ko informer bino bande ko bo partager pour kende bata Congo. Ba yoka pour epele bazaka sous information. Ba sous informé. Donc ndenge bazana bango bazo kaka ke Fabregas akeko beta. To lingi to ebisa bino makambo azo vivre awa. Biso na ye soki bomoni abeti na concert oyo bato bayebi na salle bato bayebi te. Donc abeti na sima ya ndako. Na première salle oyo ye bato tu bayebaki. Eza salle oyo ba bengi yango double remix. Ebite soki eza soki ya 4000 ou bien 6000 places, je ne sais pas. Baboyeli yango moyi babembo baboyeli ko pesa bango visa parce que problème à visa est comme problème d'état état française ezoboya ekopesa bino isu ba visa te siko bozo kama olobi neli Fabregas azui te musique musicien à partir de Congo état française ezopesa bango ba visa te. Sal oyo ba fe ba beta kuna sal wana ese sokola na ngoma boko ndenge za boy bato bango bato bakomi na kolela ke ba appelle leki bandeko ba appelle eleki Fabregas aye na concert ya tembe ya ba Rwandais ya ba tout malgré tout oyo amonaki et pas ya fali. Malgré tout, oyo amonaki ya fali, mais aye na tembe. Pour il faut ya kobeta. Bande comment ça se fait que oye na plus de au moins 12 musiciens. Pour oya kobeta na concert na salle il y a 180 personnes. Pour o gagner nini? Parce que salle oyo ezaki ya munene ba anilaki yango déjà. Salle oyo azolinga beta eza ba salle oyo ya ba commune ba salle de fête ya ba commune mingi ezalaka ba 180 personnes maximum 200 personnes yango bomoni ke Fabregas abimi na plus de 10 musiciens aye ko beta na place ya 200 personnes donc 180 personnes quoi. Pour a gagner nini producteur pour gagner nini. Bonjour, Noko Yale, Nico Yale, pardon. Nico Yale, merci en tout cas. Pour gagner nini? Visa, oyo baye nango. Na niveau ya Kinshasa, ambassadeur wa wana boy ko pesa bango ba visa. Visa ya ba Fabregas. Ba uti ko pesa bango il y a 3 jours na Rwanda. Ba passeport na bango kendaki Rwanda. Ezongi. Na visa yango ba mati nango ça veut dire gouvernement ya Rwanda est coopéré na ambassadeur oya bango ya Rwanda ça veut dire ambassadeur français na Rwanda na ambassade ya Rwanda ya France na Rwanda donc de ba pesi bango visa oyo Fabregas ya nango te et outi na ambassade ya Congo te po ambassadeur ya Congo ayebi makambo oyo entre ba musiciens na ba combattants.
yango Olive Lembe muto abeti match wana bazwi ba passeport ya Fabregas bamemi yango na Rwanda yango moni soki bomoni place tango bazo publier ba photo boye baza kotia orange na coin batia orange eza place oyo ba ekomamaka place oyo visa ebimeli bien République du Congo visa ou bien ni ambassade de France au Congo, ambassade de France au Rwanda, il y a un moment où barré ba bisika tout batie ba rouge. Pour exact mentionner ça la que visa bango uti na Rwanda. Parmi bango batuna bango ba danseuse na bango. Moko nda bimisi yango azola kisabatu. Oh to uti kozwa visa il y a 3 jours. Batala boye délivré au Rwanda. Yebisa ngai musique ya Congo. Problème entre Congolais, problème entre combattants congolais na musiciens congolais. Ndenge ni Rwanda est intervenir pour ba pesa musicien ya Congo visa aya kaka beta na salle ya 180 personnes. Bozo mona place de biseke bandeko la biso ya Lyon, ya Grenoble, ya Saint-Étienne bandeko bobima e belé. Nana zoya ba vie di bazo koma vangai ba koma na ba 11h. Bo mona kala mingi te bo mona direct ba vie di bazo koma ngape na zoko ya na koma pe na retard. Comment ça se fait que concert oh déjà soko calculer nombre de boyebi billets à Congo ezaka combien? Soki déjà oye na plus de 12 personnes. Vous avez déjà na ba 12 000. Parce qu'il faut son aller billet aller-retour. Billet à Congo, en tout cas minimum, ils ont au moins aller-retour à 1200, 1300. Si vous avez plus de 12 personnes. Chaque mutubo tient dans le mutumo qui bâtit tout tient à 1000 $, 1000 euros, 1000 $. Ça veut dire 1000 euros. Donc ça veut dire 12 000 $. Toi, il y a compter. Mbongo ba futi salle pour ba gagner combien? Na salle o ba uti ko futa wana ba uti ko zwango na dernière minute. Salle o bo toto uti ko publier yango ndenge za boy baza na panique. Soki bo moni image ya Fabregas e beta mi concert boy ba kiza ba concert moko privé na sima ndako. Parce que ba place o ya ke ko alinga ke beta. Lobi déjà ba maman Mungala, félicitations, ba Elena la grâce, félicitations. Baké kuna bakuti déjà balongoli photo à Fabregas batie il n'y a pas de concert. Il n'y a pas de concert. Mais biso toza toujours prudent na bateau. Pourquoi? Parce que bateau yo baza déterminé ba beta ba bimisata image ya bateau ba fandi ata 10 personnes ba filmer kaka ke bazo bina ke ba beti. Naza ko informer bino batakishasa. Mutu na bino awa oya yaki bolobi ke aye ko beta. Azana maman na KO debout. Azako yo beta na salle 180 personnes. 180 pardon. Oui 180. 180 personnes. Yangwazo yo beta. Pour gagner quoi? Bozo mona ke qui collabore à niveau et dépasser ma limite, li collabore ba miette. Bozo ya ko déranger bato baza ko dénoncer. Au moni bino ba musicien mino. Bitumba na biso ezaka awate. Omo soki bokuta na ba combattant ya bino ya ba kinois o ngala mwana bandal ngala bwana nini ngiriko soki ngirigoto soki nini ngala mboka te biso ngai na bino guerre tina Congo gouvernement o ekoya ekolinga protéger bino mais biso to kosala ba milice il faut to boma bino. On va créer des milices sur place. Gouvernement protéger bino, nous on va s'organiser. Faut to la lisabino tout ba musicien. Tala bolole oya ya kisinjola makambo ke ndolo na Rwanda. Bomoni conséquence à musique. Kisinjola na Rwanda. Bolandi Ba Rwandais mbote. Ba Rwandais bango bazolo balingala. Toza batu moko. J'aime les Rwanda. Kisinjora. Kisinjora. Makambo yozo zwango théâtre. Ozo zwango théâtre yo kanisi ke lobi okobeta shit ya sima yo bande ko boli misanga olela ndengo mesana kolela. Eloko kolelisa yo biso toyebi. Eloko biso to oyo ekolelisa yo. Biso moko toyebi eloko tokolukila yo ekolelisa yo.
toyebi yango po yango nde kokokwa yo bien kesi njolo ozokende kokumisa barwandais Koffi Olomide bomoni na est ya mboka bomoni role ya musique ndenge toza boye bandeko na ngai oyo alingi image wana bamosusu bamoni yango deja ezocircule na bareseau sociaux na mungwalu eza na kote ya Ituri na Bunya bato badeplace okanisa bato bauti na stade bokokanisa ke bato bauti na stade plein moko akrake bazokima bitumba lelo ezalaki lobi bazokima bitumba plein moko na mona nano te depuis bato andokima guerre peut-être à part oyo ba Rwanda wana bakotaki des millions mais on a moni lobby oyo alingi image ana benga na tindela amona makambo iseleki na mungwalu na Ituri bande ko bo partager mais Koffi Olomide akena Beni bien sécurisé akiti ake abeti concert et pas des pauvres congolais oyo baza besoin babina ta ko bina po ba se consoler azolia omelette aolia na ba fromage na o bonobike na bunya bato bakufaka na bunya ba omelette yango ezali ba fromage yango ebali Koffi est-ce que mutu nyoso aza na accès à biloko yo olie wana est-ce que mutu nyoso aza na accès à kolia fromage olie wana na ba charcuterie bani est-ce que mutu nyoso aza na accès à ake alali na hotel aobi balobike na Ituri na bunya bitumba ezali alali na hotel wana Koffi Olomide olali ya ofele est-ce que batutu o baza na zamba kuna oyo petit na biso inosa kende ko tongela bango baza na accès à lix oyo za nango baza na accès tala koma ba musicien congolais ba zokende ko bimisa image na monde que tout va bien au Congo tout va bien Koffi Olomide akeko azo démontrer na monde makambo ebisaki bino ke bato bakufaka na est comme c'était seulement des la parole maintenant à côté na kati ya ba œuvre pour vous montrer na et pas ba mettre na bango ba rwandais ke biso tozo sala mosala ko démontrer ke awa bato bakufaka te Koffi Olomide tournane abeti na est wana eza pona ko lakisa bino ke comme alobai 800 millions de Congolais bakufa te eza lokuta il faut démontrer yango akende ko lakisa ke na beta musique kuna bato bazobina ke bato ba vivaka après auti koloba ngo moko abi awa nazolia yoka ndule na ngezo beta oh bozolo bake bato bakufaka mais bato bazo vivre na bango Koffi longola nano entourage na oyo ba garde koro ba chilo wana zwata velo be moto banda ko lesko nzela nzamba wana banzela oyo ya inani route nationale kende oyo omona so courbe wana ba kopanza oyo yango te kende omona soki courbe wana ba kopanza oyo yango te na nzela yo ebete kuna na mbala ba viola bango te oyo bite tala bolole ya mukolo oyo bande ko tozo démontrer bino ka rôle ya musique lelo Fabrigas aza awa bande ko ya Lyon ba jeune à Lyon tozo senge pa na bino maturité bola kisake boza peuple oyo ba finga kabino te botala bandenge ba master na bino ba ndibu ba marocain ba algérien ba kende ko bunda pona mabele na bango mais oya bino mabele boza même na accès à kokende congé te depuis botama okenda congé na Congo te pourquoi parce que le pays ça ne va pas mais ba marocain komona na juillet bango na bazui vol baki ba algérien baki ba tunisien baki yo kende kete ponani parce que mboka ça ne va pas mboka ça ne va pas na compte na okuti mbongo te pourquoi parce que ba parents chaque jour baza ko aider bande ko batika na Congo chaque jour bana na biso bana ba mbongo na ba compte te parce que chaque jour ba famille mbongo zo bima na compte ya mwana au vide au tindeli famille ya mwana osenga bino bana na biso ya Lyon ya Grenoble ya bande ko partager pour il faut ba jeune on tola bango lelo il faut ba bima ebele pour fabriquer ça ko sakana ba tout na poko ate pa aleki ya Eurolive lembe kombo na nani ba pesinga kombo na yeso kinini kombo na nani éviter ce qui est na ebika ke producteur wana kombo na yeso ki Serge mama na Ariette
yo mama mukolo bolole soki mama soki ya Serge soki producteur ya lokuta wana azozwaka mbongo epa aleki ya Olive Lembe po asala ba désordre na kati ya komba yo mama oyo to respecta ba mama me bino ba mama bozo tinda bana na bino baya ko manka ka bato na komba mama moko ya Taliban mwana naende mutazo malokla producteur et pourtant bon mwana yote pa Olive Lembe lobi na butu bana bani ba fabrication ba kende kolia na nini na Sainte soki Pierre c'est soki Sainte Priest soki Priest place ba kende kolia est-ce que bozo mona ke makambo biso tozolo ba ne comment ça se fait que muto ako déplacer avec plus de 12 personnes pour aya ko beta na salle à 180 personnes 180 personnes pardon pour a gagner combien après ça lango baza ko donc des aboy même ba musicien est propre parfois bazo e baté sur beta na salle ni pour ba salle lango za mame comme to ko timbela oyo pour se bato baza possible baza isu na salle mosusu o eza doublir nango ba parce que na information mosusu eza ke ermo na 14h ba ko tinda ba SMS na bato bango batikelaki bango ba billet o tozolo ba eza ba billet o ya nini te o etekami na double remix te bateki ba billet mosusu na ndenge na bango ya maboko ba billet noir et bateki bato ba yebani basaka soki 100 soki 100 soki 200 donc la soki na salle o elali ba ko tindela lisusu ba ko tindela ba SMS à partir de 14h pour la routine de la bateau, la salle va kende beta. Wana concert à ndenge nini wale komi ko vivre concert à ba code. Concert à ba code. Mais publier place. Parce que lobby place oyo. Ezaki comme mon ezaki n'importe wana ba check affiche. Ba pikuli yango bango moko. Ba pikuli yango bandeko oyo bozana Kishasa. Soki bomoni Fabregas abeti. Abeti peza na simanda ko na kwe moko boy comme congolais moko combattant mo ayebite. Parce que la bisika oyo fallait qu'il beta na double remix tozaki wana lobby na place oyo alingaki oyo atiaki na maison communale wana toke kuna pression bato wana balongoli ba affiche na ye siko ndeke za boy soki bomoni concert abeti na bisiko humanité mais na information tozui c'est comme baza pena bazolinga baza na eloko moko boy bakotindela ba code problème na bango babeta ka bazwaka image qui abeti na poto mais fabrication ko ça va tout est au moins ndenge to sisi bino maele au moins to humilier bino visa yango wana oké ko zo yango na Rwanda visa Fabregas délivré au Rwanda parce que na ambassadeur à Congo a dit ba réalité a dit que soki bato baké kuna moto ekopela mais na Rwanda ambassadeur kuna avec Kagame a tiré pression a livré ba visa bon luka bino ba journaliste bon Luka Fabregas mais ça l'accès biso ba passeport ya bato na yo mona ke délivré au Rwanda. Pourquoi bazui na Congo te? Pourquoi bazui ba visa na Congo te? Parce que Rwanda a une mission ya munene, il faut endormir le peuple congolais. Il faut faire danser le peuple congolais. Pomboka la bango itongama. Les jours peuple congolais au koma conscient. Lokola biso boy. Rwanda ekotongama lisusu te. Ekokwea. Et baza ko utiliser banani bande kona biso kaka oyo bande ko bo partager toza besoin bana Lyon bana Grenoble bana Saint-Étienne bana Montpellier ba bima ebele lelo bande ngana zo kende parce que c'est la moyo loko moko mais ba vie dit déjà ba koma na 11h na 11h boko vivre ba direct à partir ya nini ya Lyon bozo vivre ba Lyon ba nini na Lyon bande bo sala tout en tout cas bo partager concert oya Fabregas et ça concert à mame même ba musicien na moko bazo ebate soki ba beta na salle nini bazo ebata ba combattant toza partout concert au place alingaki a beta lobby oya nini kombo na moni na kombo na Paul Garcin cette impasse soki nini kuna déjà lobby bazo lumbe à téléphone bazo lumbe balongole affiche na ye yango momoni soki bokoti na bokoto TV bokomona mama Mungala bakeko ko filmer place ya concert yango batie pas de concert siko ndenge za boy Fabregas ça veut dire aza ko luka place moso abeta concert au noir oyo muto ayeba te po akoya ko lakisa bino ke abeti
abeti jusqu'à présent na ba musicien na moko bazo yeba te place ni ba kobeta bazo yeba te concert wana concert biso tozozela biso tokozala na nini na double remix tokozala na place oyo affiche na ye place ezalaki parce que lobi tobengaki babande kotiana no munoko il faut aller dans votre ambassade il faut pas mais lobi tango bazwi lumbe bango moko bakati atobengi bayambaka lisu te bayambaka lisusu te bandeko bokamwaka te soki bomoni lokola oyo namoni akomi nini soki Armani soki bolobi soki alobi concert eza c'est normal moni bano bakota na si ya kwiti maman no papa no ayebaki même te ki yose maman no azwizeni ayebaki te pa voisin na bino utu moko afanda wana papa kwiti bakoteli mama après obimi congolais bano bayeba papa na bango te joazo vivre na bino bomona congolais minzoka papa na ye alalaki mpanzi kwiti tuti nani utu moko azali pa na bango wana voisin akoti baboti ye alati congolais bana bota makana set na distraction bo ayibisa tozolo bana mabino buzoba yoga nsi biso tosala ba théâtre o concert ko beta ebeta kasi to mona bolobaki boko beta na double remix et komi wapi boke ko zwa salle ya 180 personnes 180 na salle ya 180 neza boy bazwi lumbe bango moko bacheke pas de concert tozo lukas ko place mosusu parce que toyebi ke batona bazo lukata mo eloko mo amuke bikoko boy po bala kisakaka bazo luka place mo ata amuke bala kisake ba beti oh mais tout biso to gagner est-ce que possible mon concert ezo beta mana ba code il faut botinda bato SMS que tozo beta a mais bino wa champion botiaka ba pipit botiaka ba affiche botia affiche. Je sais que tout ça très fort. Tout ça très fort. Beaucoup de bêta concert yaba code yaba WhatsApp. Tinde la oyo. Tinde oyo bisa ye aya koto. Wana concert nini wana? Wana concert nini na moni bolole muso akote asoki Paul Fuka. Na ebite yo na ebite na bolo bela nini? Parce qu'il faut na lokele yo wasika. Est-ce que yo pena la famille na bino ba eba akioza mwana na ba? De toutes les façons, vous avez belé pour bomba na touti na ba touti. Bololé. Aussi ça, aussi si bino maeleti. Beaucoup mo kende ozwa ti ba visa na Rwanda. Bon moni force ba combattant. Ambassade ya Kinshasa, ya France elobi pas de visa. Boke star na bino oya vivana na CPS. Ake kozwa na Rwanda. Fabrigas auti kozwa visa made in Rwanda nde ba beteli po akota na concert ba congolais ba ya okota mais visa ya Rwanda toza na bino toyebisa bino tokosilisa bino mayele bokomi ko beta concert ya ba code tindela mama wana ya lingaka musique tindela ye mais bona kisabiso place bo beta ba billet za wapi totala ba adresse botina ba billet Tota la place boti ba billet. Mobile azao. Comprends? Mobile azao. Peut-être yo ningo za na koma na Congo te mengai na za na Congo. Boyoki ba chanson ya bana ba komi koyemba te. Bazozwa idéologie na biso. Bazozwa idéologie na biso. Concert eko betama te. Omoni ndenge za boye. Bande ko la biso ya Saint-Étienne ya Lyon bani baza ebele neza boko yoka son police déjà lobby na butu police yemo ka lobby concert eza au moins na 99% ya malchance pour beta mate 99% ba bololé à peuple bazo boma peuple na bino yo ningo za na peut-être obotama na se ya viol yo ba viola peut-être maman na yo yebi pété ya omona ke omona moi utu moko boyaki na arme ya mulai bazui ba violer maman na yo ba boti yo maman no ay o mai bisa oberité te ke obota mana se ya viol tala conséquence okoti na medio zo koma tala conséquence
Ouais, ebele au mona kaka yebi ne tata na ete. Po muto yebi tata na yo moni lokola Félix. Azo la kisa mutema na ye mabeke asa congolais te. Peuple Zaïrois. Awa star na bino mame. Azo yeba te soki akobeta wapi. Soki na salle oyo biso toyebi ki a programmaki. Wana deja batie pada. Donc soki akobeta abeti na bisika ya kobombana. Tokosilisa bino mayele biso. Tokosilisa bino mayele. Bokome okende kozwa ti ba visa ya ba Rwandais. Hein? Ya non a bloqué yona. Là. OK. Ah, il sale TikTok. Bye. Na oluka isu bolole mususu wana. Koma lisusu yo mutozo komana. Olongwa. Na oluka na mona yo. Soki na moni ka na longoli yo. Elengi ya site ya nini. Bandeko bo se préparer pe kala mingi te RZR ezobima. Bandeko ba combattant boza la fière. Bandeko la biso à Paris. Ndeko langa isoko zo landanga na direct zo benga tika parce que c'est le même téléphone naza ko utiliser. Je pense que ozaki na ligne omoniki na moni yo kombo na yo awa. Ndeko langa isoki itati soki metse ozana kimi. Omoniki na direct. Tango zo benga ça veut dire zo katanga image. Benga nga après. Bandeko la biso à Paris, ba jeune à Paris banini. To kende Lyon. Il faut nano ba mbila Lyon ba sentir. Amoni mususu bolole oyo. Ah, ozwami. OK. Bye. Ah. Kende olanda siko kote mususu bolole. Koma musu akoma lisusu. Omoni elenge ya émission hein. Olongwe kende okote. Bandeko donc ça va combattre boza la déterminé mboka na biso ça ne va pas oyo alingi amona image ya makambo eleki lobi na mongwalo eza côté ya Ituri bandeko stade Ekosa mass oyo ezokima bitumba stade Ekosa oyo lisusu ya mama na yo ale OK bandeko stade Ekosa me Koffi Olomide na oyo Kisinjora bazo kende kuna kolakisa batoke tout va bien Kisinjora même parce que quand on parle de Kisinjora c'est Koffi Olomide ye mutapesi maloba ke banda koloba otoyebi ba chakwa na ne ba fonctionnaire banda koloba ke awa na este botala Goma isa bien. Ake même voir na Rwanda. Bande ba Rwandais bande kola biso bangoyo. Baolo balingala ba Rwandais. Oh, j'aime le Rwanda. Wana Kisinjora. Kisinjora. Bandugu yangu ba Kongomani. Bandugu yangu ya Este. Bandugu yangu ya Beni, Butembo, Uvira. Na senge pa na bino nalo bana lingala po bande muso. Bande konanga oyo ya Uvira ya Beni. Na ebike boza ibele boza na kati ya armée. Banduku yangu ya kote ya Fizi. Boza ebele boza na kati ya armée. Et ceux qui eza na bateau ba vivre humiliation. Eza ba Congolais tout. Mais la première position za banduku na biso ya Est. Na balomba banduku yangu ya Est. Benye mu kati ya armée. Benye mu kati ya police. S'il vous plaît. On est pitié Kisinjora Masasi. S'il vous plaît. Il faut corriger banduku yangu. Kama mnashinda kufanya bitu yote, il faut quand même corriger benye biko ndana kucheza ba moro yetu. Banduku yangu benye mukati ya armée, mulingiaka mlikuwa badogo, balikuwa na mitaba kadogo, leo mnakuwa ba officier. Mnakuwa leo mko na ba troupe. Munipike Kisinjora Masasi. Miku, vunja miku. Parce que malgré hii bitu yote batu mona kufa kwetu. Malgré hii vitu kuna emilie ba mama yetu. Mais uko nona Koffi Olomide kisha anatuma Kisinjora. Iko nenda kusemonke na pepe yetu, na mama yetu, na batate yetu. Iko nenda kucheza ke este ya nchi iko mzuri sana, hakuna mtu kuna kufa hapa. Hakuna vita hapa. Aba viole mtu hapa.
banduku yangu muko Kishasa, muko kati ya armée, muko kati ya police. Ni mtu mwana tembeaka ngulungulu hivi. Munipike ne masasi kwa mikulu, s'il vous plaît. Nazo senga bandeko na biso ya oyo ya ebele oba sanrola parce que armée na biso eza na bana mboka oba kota kitango muza kota ki mingi bazai bana mike. Mingi ba kota ki bazai bana mike. Nazo senga pe na bandeko na biso Equateur. Ya Katanga ya Kasai kuna basoda bazala kali sote. Ndeko oyo nyosa na mayele ya conscience ya amour patriotique. Bo betelanga ski sinjola masasi na makolo, s'il vous plaît. Parce qu'il faut corriger, il faut corriger nini Kisinjora. Parce que corriger Kisinjora bakino mosuba kubanga. Bakoyeba ke kuna ça ne va pas. Boza na kati ya armée bande ko biso. Manière oyo Kisinjora zo kende ko sakana na peuple kuna. Ake ko kumisa memba Rwandais. Azongi pe na Kishasa, aza à l'aise et pourtant bino bande ko biso ba militaire, boza parmi bato boza sacrifié. Kisinjora zo kende ko kumisa Rwanda. J'aime le Rwanda, ba Rwandais bangoyo, bande kona biso, bande kona nga ba soda, policier. Atambola kangulu beta ye masasi na makolo po et corriger ba tumususu s'il vous plaît. Beta Kisinjora masasi po et corriger. Parce que tant que bato moko akufina noté. Moko beta mina no masasi te. Yango zo mona ke ba bitumba ba congolais ti lelo ba na ba journaliste na bino apoto ba osaka na batu. Toza ko mobiliser bango baza ko démobiliser. Toza ko loba bango baza ko contredire biso. Bande ko nanga ya ba soda, ba kadogo bokota ibele bokoma ba setu boza isu ba katogote bokoma ba officier bani. Bo corriger Kisinjora. Muko na ba mama yetu kule est. Ba mama yetu biko na ba violer, biko na ba uwa, biko na kata batu mabichwa. Mais Kisinjora anaenda kule anasema hapa kwa ukimya hakuna vita. Na atarudia pale Kishasa, wewe mtoto wa nchi, wewe mtoto wa est, mwenyewe unakabata bunduki. Wewe unaona Kisinjora anatembea, anatoka kule kuchezea batate yetu, anatoka kusemmonkea ba mori yetu. Wewe mtoto wa nchi ya est, uko na bunduki kwa mkono, unamuona Kisinjora koma iko na emilie ba mori yetu. Bande kona ngai ya ba soda ya est. Parce que boza ebele bo subir humiliation. Boza ebele o ba bomi ba mama na biso na bino ba violer ba mama na biso. Na ba village na bino bato azai soute même bino boza ba soda na Kishasa. Soki nyonso boko kite. Mais bobe telanga Kisinjora masasi na makolo. S'il vous plaît. Ça école sa message. Atambola kana ngulungulu aza bolole atambola betelanga ye masasi na makolo. Et qu'on corrige ba congolais mosusu s'il vous plaît. Banduku yangu ya est. Muko mingi kati ya armée, kati ya police. Mutu ko nenda kucheza na ba maiti. Banduku yetu anakufa biko na bakata mabicho, bakata masingo, biko damu iko na mwangika kila siku. Mais mutu ko nenda kule ko anaenda kusifu ba Nyarwanda. Na wewe uko mtoto wa est, uko na bunduki kwa mkono, uko kati ya Kishasa. Te bande kolanga ya est soki Kisinjora zui masasi na makolote boza mibali te bino bato wana minduki soki abetami masasi te ça veut dire bon na munduki yango donc bo salaire ba Rwandais nazo sala appel na bande kolanga tout ya est na ba koto Equateur ya ba Congo. Paka sai na kosala pela basoda na bango te po bango aza kote. Bande ko bobetelanga Kisinjora masasi. Même ceux qui bobino boko utiliser ba moyen te bande ko na biso ya est boza ebele boza na bambongo. Utilisez tous les moyens pour na ko buka Kisinjora makolo. Utilisez tous les moyens parce que azo se moquer la ba mort na biso. Mutakala ya femme ya Congo ezali suna respecté surtout à moi c'est à est. Ezali suna respecté. Docteur Mukwenga zo tapola na rapport mapingi zo la kisake Rwanda mutazo boma ba Congolais. Rwanda za na kati ya Congo mais Kisinjora ozu audace ya maître na Félix na Kofi. Ozo kende ko kumisa ba Rwandais bango bazolo balingala bande kona biso. Bozo kosa kabiso bino babokechu bozo kosa kuna kebi tumba iza Kisinjora nini okosi yo
Moi, $300 au bakopesa yo. Ba memi on hôtel. Yango so kosa yo. Banduku yangu ya Est. Ndugu yangu wote mwenye na hiyo asema keko Mswahili anasema ka Swahili kabisa. Huyu haramu. Huyu haramu fumpika masasi. Mkampika masasi itakorije batu wengi. Amoni imbécile mosusu oyo. Mtu oyo abotama asi akwiti. OK. Comment ça se fait que Naba étranger va comprendre que le Congo ça ne va pas. Ba Camerounais. Dès qu'on a vu ce oya bundiagana panafricaniste, comment il s'appelle ceux qui se battent ceux qui ni. Asa ko démontrer asa ko lobela Congo. Mais ba Congolais bango moko Congolais. Bande ko botika muto akosa kabino que le problème à Congo ezali mindele eza mindele te? Non. Eza Congolais moko aza bololé. Est-ce que mundele mutatindi Félix akende kofuka mepa Kagame? Eza mundele. Mundele muta si Félix aux 15% kende oyem sa Kagame a pris au pouvoir comme ça au fongolais ba société ba izini ya nini ya or oyem atonga ba nini atonga ba immeuble mundele wana kama muta si binoke Kagame otongela bino ba nini banda kama mundele wana non Congolais moko mutaba bololé bauti ko boma batu na Beni armée ougandaise ekoti mundele mutu apesi information na chaîne nationale na bino ke armée ougandaise ekoti te eza mundele eza ka Congolais eza ka Congolais bino bato bozaka o eza mindele ba su na problème te mundele soko za faible akotika ya ko utiliser moto za fort. Pour le moment, tout si va affaiblir Congo. Ils ont préféré tout parce que le Congo est affaibli. Par ma propre fils, bandimi na bango va trahir le pays. Bon, ça va depuis Félix a trahir. Et là, on y besoin. Na social. Tout est par terre. Mais til les lots. Mutoza ola alali alamuki lobi azobenga bato apoto tindela ngai mais na soki akati na komi okomisa fati beton afandi fati beton mais oza ko vivre na kosenga bato apoto bato botindela ka kisinjira bakapitula minene botika ko bino bato botindela bakapitula minene wana soki ba na evite soki bakaleso minene botika ko tindela ye. Est-ce qu'il y a un bon au même kilote n'engaza? Il est qui si j'aurais. Kaka mino ba kimba ba nini ba na poto nde bozo matisa mutu ande ngwana. Boti ndela ba basket ba kilote minene. Hein? Zela. Bandeko toza ko mobiliser pour na lelo ndenge eza boye information ezake bato bozozela concert ya Fabrigas biso tokozala wana vous comprenez biso tokozala wana mais ce qui est vrai musicien na bino azoyeba te place ni akobeta soki akobeta concert azobeta ya kobombana comme mutu moko ayebi ate bazopesa na ba adresse même adresse auto zui eza fuite kaka ebimi baza ko travailler na SMS na ba message pour na concert o ekobeta na 18h atindi wana concert le concert eza iloko moko eza public o tia affiche mutu nyonso aya o ekomi ya kotinda iso ba code ndeni. Hein? Wana bobenga ngo concert après bomoni afandi soki moi 200 moi soki 100 personnes ba filmer bolobi Fabrigas abeti tozeli na double remix kuna déjà balingi atako yoka ete na place mosusu oyo tonini yope ozozoa
awa lelo bokozwa mpe kifaki yo bokozwa mpe kifaki yo na place oyo lobi nasalaki 3 émissions mais comme bakombata baza na bainformation ebele pas information ebimi bapesi biso adresse oyo nauti kopesa bino bakombata batie kuna batie okuta na porte affiche ya nini ya Fabregas bachi bango pression bakende na butu boye bakuti balongoli batie pas de concert siko tozoluka siko place ya kobeta wana eza iso concert te o concert ya mpuku na nyao concert ya mpuku na nyao lakisa biso place okobeta ozela lelo bemana osepelisa bato ebele mpona nakipaka mpe ya makambo te nakipaka yango mpenza te soki okotia na kozwa bolongwi concert ekomi ya kobombana concert ekomi ya bamele wana concert nini ti lelo eske bomoni Fabregas alakisi bino affiche ya place ya kobeta affiche moko nde oyo tomonaki yango lobi bakomaki les 3 ndenge eza boye sala yango bazwi lumbe na ndenge blagi te bango moko bachi tala ba affiche ya minene pas de concert mais biso tokozala wana peuple zaïrois tozosenga na mutu nyonso oyo na continue lisusu kosenga oyo nyonso aza na information ya place oyo bako changer babeta boyebisa bobenga biso s'il vous plaît parce que place oyo bango balingai babeta place 180 personnes 180 basala ya matanga bino moko boyebi bato ya poto boyebi basala oyo eza basala communale boyebi ezaka minene te okosentir awa bema lelo okosentir bino moko boyebi basala communale ndenge ezalaka ezaka mike ezaka minene te après outi na visa omozwa visa na ambassade ya Congo magie nini oyo okende kozwa visa na ambassade ya France na Rwanda yango moni baye ya kobombana donc eyebana te bamati biso toyebi ke ntango bomataka kuna bomi filmaka te mpona ni bomi filme te boye bofilme ntango bozokita les combattants sont difficiles soki bino mokanisaki biso toya kobunda mpo tosepelisa bino bokoyoka okosilisa bakombo tu oyo omoni bakombo tu ya Facebook oyo créa ke nyonso nazo yomoni na obloke ya bakombo no tu ya Facebook tu eza bloqué olobika na bloqué merci mingi bandeko na ngai na oyo nyonso bokoti boti kolanda tozolanda kala mingi te bavie edi bazoleka en direct nga pena osala tuna déplacé bandeko ya Lyon ya Paris bosala to en tout cas topusana kuna tokutana kuna parce qu'il faut bato bazwa lumbe ndenge za boye même ba musicien na ifu ya Fabregas bango moko bazoyeba te so concert ko beta en place ni bayebi te wana concert aneni non après oko beta so ko wapi wana mi filmer olobi bandeko bota Fabregas abeti na poto bandeko tozo bisa bino ke Fabregas awa komi ko beta concert ya kobombana adresse yebani te adresse zaki moko lobi yango to publier ki lobi na butu sala yango ba bango moko ba publier ke il n'y a pas de concert ndenge za boy to senga to kende belé po ba olunga kaka ba beta tana mo bikoko moko bo ba filmer mais wana za concert biso to yebile mino boza ba ba double remix ba Olympia to ko sisa bino maele tibo bando beta ba kebab tibo bando sala boye mutu abengi na ndako na ye o tie instrument obeti wana to ko sisa bino maele Zambe apambola bino mingi en tout cas merci mingi na moni nasi yoka bandeko oya lingi ko ma dédicace kombo koma pona mona merci mingi na bandeko to bokoti koti en tout cas Zambe apambola bino bandeko na ngai na moni Manuela Molaso merci mingi na moni Nikoyu yale Nikoyu yale kitoko ndeko na ngai merci mingi ya papi osenge ingénieur ingénieur na obenga yo donc tozi la masolo na biso ingénieur merci mingi na ndingo zali
totala makambo soki eleki kamba na moko na obwakela yo potala kaka ingénieur Papi Osenge. Merci mingi bandeko na moni ke ba kombo ona moni yangwana nzambe apambola bino. Amba Pamela Kakile Sarah, merci mingi na pesi mbote ndeko na ngai tala batu mosusu na moni MC Cornélie Munongo Cornélie Munongo Pétrolier, merci mingi en tout cas. Blanchard Menga Blanchard, merci mingi olobini nalonga kuna zela kasi na sepelisa yo oyoka okota reçu par ngate Ange Meti, merci en tout cas de Olanga. Prochainement de Olanga Ange Meti soki na en direct ko bengate zela na silisa potango zo bengero kata. Merci mingi bande ko ngai na onyo sans oublier les Nico Hitler, le jeune chef d'entreprise et les lopéda na kombi ebele na kangi bato ebele. Merci mingi na Manuela Molason encore de plus, sans oublier comment na moni ba kombo mo réseau les gars Dos Santos, Maman Jolie. Merci en tout cas, merci mingi en tout cas. Je n'ai comme le na mona ta ba photo tellement vous avez belé. Maman Jolie, merci mingi en tout cas. Nzambe apambola bino. Dos Santos, Maman Jolie, donc on a ba maman na biso à Bruxelles. Bato va basala kato va respecter combat na biso so ko respecter combat na biso to ko respecter parce que to linga bato va respecter combat. Merci mingi bandeko. Nazo zonga bino lisusu. Nazo zonga bino lisusu lelo peda na RTBF. Donc information sur information. Amina na mati après nazo zonga. Nzambe